Bonjour, bonjour, bonsoir, bambote na bino bana famille libota, famille libota. Bon dimanche à vous na bandako na bino ndenge ezalaka topesi bino bambote. Bino ba fan club ya mama Bellevue, Lakandi, moso atonda sukali na nzoto. Topesi bino bambote partout bozali. Voilà, lelo toye na affaire bodimisanga mongongo. Affaire age ya baartiste mama Bellevue Lakandi ya kokata likambo. Marie-Jeanne Bolole a dévoilé age ya Gabriel na TV. Alobi bobomba ba age te, bobimisa ba age na bino po olinga olinga te okokola kaka. Voilà. Noko ya famille libota yo ya ye ndenge ezalaka kaka lelo dimanche tofandi na kimia na bandako na biso me likambo ya motema pasi bolakisa ba identité na bino bolakisa ba ba age na bino mpo tondima tolembi makambo ya kobatama nani mokolo ya nani nani mama ya nani nani mwana ya nani Belleville akandi tokolobela makambo wana awawa tokolobela sutiza na biso bomonaki mama na biso Belleville na Bellard production bauti kolanse 3 minutes moko ya tiza oyo ezali kolobela entièreté ya filme mobimba oyo ekozali kobima je crois demain titre nango skinny skinny ezobima lobilobi awawa bandeko ya bolingo nde tolobaka toujours motambo ekangi nzoko yo okolia eteni nini mopende liboko to koteya motu wana mpe tokopesa mwana kokota mwana badetail mokie mpo toyeba ndenge nini ezali kokende filme na biso ti kosila meritocratie je crois tosalaki analyse na yango na suka ya filme mpo ezalaki na ndenge ya kosakana te danger kitoko makasi voilà noko libota noko ya famille libota yeyo napesi bino bandeko nyonso to ya basi mbote na ya mibali mpe mbote lokola nabosani te yo mama la mignonne info 16 awa na kati ya Cape Town fournisseur monene ya ba news ya Belleville Akandi voilà tobanda nanu na affaire ba filme tokosukisa na age ya ya Gabi Marie-Jeanne Bolole abangaka etumba te eh, Marie-Jeanne aza mystique Marie-Jeanne voilà tolobelo na suka voilà filme na biso eh, Lakandi awati kobimisa en tout cas tiza wana ezomonana ke non éducation na éducation donc kozanga ba épisode te titre nango skini skini nayebi te skini oyo bango batima yebi skini epai na biso na anglais c'est-à-dire moto ya nzoto mike eh, na français na, na lingala tobenga bamikwapen yango wana skini donc skini ezali kobima kala mingi te na tiza oyo batielaki biso mama alakandi bomonaki ye mo mpe elongi ebimaki na kati wana bafilme ya Bellard production ebimaka kaka pamba te ebimaka na éducation moko boye quelconque bafilme alaka ndi soki otali yango ntina suka okomona fokanga eteni moko boye okangi mpenza eteni keno ah conseil oyo nde nasalelaki bino ya épisode 11 ya méritocratie dernier épisode sikoyo nde tosololi na maison il faut tobanda osalelaka bino baanalyse ya chaque épisode chaque film endobima épisode numéro 1 numéro 2 3 ainsi de suite tokobondo osala baanalyse alors bosabone na chaîne na biso awa toza na Congo News TV bosabone papa bese gandela mignonne mpo bozwa bainformation ya modele oyo oyo baanalyse bando ozanga te soki opartage bavideo soki olike bavideo mais na bacommentaire na biso lelo awa tozosenga na bino botiela biso bacommentaire boyebisa biso eloko nini ya motuya oyo yo ozwaki na méritocratie eloko nini oyo osepelaki na yango na kati ya méritocratie ezalaki nini méritocratie ezalaki mpo na ngai eloko moko nde nalobaki na makambo na episode ya suka keno tika biloba loba tika kozwa makambo na yo okenda koloba yango libanda soki yango tomonaki ndeko na biso vini akufaki mpo papa na ye akende oloba epai ya motu elifale pa aloba maloba na bino ekweyaka mpa banani yango wana vini akufaki alors synthèse tosalelaki bino ya mwa 15 minutes ya la fois passée ezalaki de l'autre côté mais topromettre bino bobosanaka te à chaque épisode so botali épisode moko lelo lobi boye awa mbangu na Congo News. To pa B52 la mignonne info 16 bokozwa analyse ya chaque épisode. En tout cas, wana ezalaki makambo ya la fois passée, mais tiza na biso ya skini tobaki skini eh, balobi ke no na, na anglais na, eh, nzoto skini eza na anglais na français balobi ezali nzoto mike eh, mikwapin na lingala ndoka mikwapin. Sikoyo education nini ekozala na kati wana mpona titre ya skini? Nulle part ailleurs. Soki oyebi te mpo tala yango, il faut tala yango kaka wapi? Na Bel Art Production wana, chaîne oyoka chaîne nationale ya Congo na makambo ya théâtre. Donc nulle part ailleurs, komitungisama na yo te, kolinga te bakatela kobebe teni te. Soki olingaka Belle Villa Kandi, tala émission, tala film na chaîne na ye. Biso toza mipanzi mipanzi kaka awawa mpona kosala nini? Mpona bapromotion, bapublicité, mpona baanalyse, mpona kolobela ye moko mpe moto na équipe na ye. Bino bachroniqueur, bino bajournaliste oyo bozwaka film ebimi kuna epalaka nde bozwi film boye kotia yango epa na bino, botika bongo, bozokweyisa artiste. Mbongo ya kofuta bato oyo basali featuring na ye ekobanda kozala te. Bozwaka ata biteni ba 1 minute, ba 30 secondes, ça va, mais kozwaka film mobimba te euti epai ya artiste kuna na chaîne na ye, otia na chaîne na yo. Oui, aza motema malamu, motema etonda sukali, motema boboto lokola mama Maria. Bozwaka bafilme na ye te mobimba, bobanda kotia kote na bino. Boni combien de jou, combien d'acteurs baza kojouer na kati ya scène na ye, na kati ya filme na ye? Aza na baacteur ebele oyo bozomona bien de scène oyo bazalaka boomona te. Bacameraman bazali, bato ya son bazali, bato ya lumière bazali, bango nyonso to bafutama na production wana. Siko ntango biso na bino tozwaka bafilme mobimba, tokoki kotia yango quelque part mpo bato batala epai na yo, eza manque à gagner mpona baacteur na biso na banani na biso kuna. Naza nanga noko ya libota, nazoprotege la mama na biso, naza koprotege Lakandi mwasi atonda sukali, motema boboto lokola mama Maria. Nga noko na bino kaka nazoyanola bino, nazolobela bino, tosoutenir nde mama Bela. Nalobi mabe noko, monoko olobaka solo, alobaka makambo ya kitoko. Tobolobi topesa opportunité na bato wana ya rive gauche ya mai ya kalamu ya ngambo kuna, baya bando kofinga eh, Belle Vie afuti bato te, Belle Vie asali boye te, Belle Vie akei boye te. Wana eloko toli koevite yango. Siko mpo biso tolingaka Belle Vie, ngai na yo ozotala ngai, sabone nano liboso nano mpo sango ekende malamu. Totika kokataka bafilme yana, kokabolaka kabolaka. Noko ya libota, tozoloba kaka se koloba. Filme bozomona na se a ndenge ezoleka, eh, wana teaser na biso oyo ekoya, je crois lelo dimanche, oyo ekoya lobi, kala mingi te tokobimisa awa. Ne je crois noko, noko ya libota alobi mwa bien te. Noko ya famille libota, bobetelanga ata maboko. Napesi yo mbote Tadi, napesi yo mbote eh, Kovodor. Voilà, mosala esalama kitoko, ozali vraiment koapprécier bino na mosala bozali kosala. Voilà, Marie Jeanne Bolole abangaka etumba te. Marie Jeanne Bolole, nayebisa yo, abimisi aja ya Gabi, akomelaki ngango na WhatsApp. Marie Jeanne, Marie Jeanne, Marie Jeanne abimisi date ya Gabi ya naissance. Ayebisi nga chef Figaro kokabela moto te, noko ya famille libota kokabela moto te, mais tala aja ya Gabi yango oyo oyo alobi yango na tonalité na ye ya bamongo wana. Marie Ziani, tolandaka mwa mokie, mwa une minute moko awawa, ebongo bongo boyoka ndenge Marie Jeanne akoloba. Seka ngai na bino, boyebisa Marie Jeanne te, Marie Jeanne azoloba ye moko awawa, ebongo tokozonga. Ngama yesu nyonso olingi kitsat ayebi tozala na Kenya na frontière, nga totambola biso toleka vert vert, mais bacomplication ezalaka kuna. Nga natindi e yango wana toye complication mpona boye, mais ça ne sert à rien. Nga vraiment semble Dieu m'a-t-on parlé, nalingaka makambo, nalingaka nkombo na ye te na émission. Aza mongala, nga mpe naza mongala. Mais ye alinga touche bato nyonso. Hey! Te, nalingaka sikoyo sumbela te. Na So banga tobenga dévoiler yango bino. sumbela. Hein? Ya Gabi Donc moto alinga atikela aza na osumbela, nalinga 52 ans. Bobomba secret, boyebisa motu te. Ya Gabi aza na 52 ans. Nga namoni photo ya passeport na ye. Eh, demi siècle na ndambu. Noko asekine kaka. Bon, lelo dimanche, bo se détendre na bandako na bino. Mama la belle vie, la Candy, tozozela film ya sika oyo ezoya kala mingi te. Skinny, je crois tomoni toza to préparer déjà terrain, to préparer bana famille libota nyonso tout partout baza na kati ya mokili. Merci na ndeko moko aza na Suède, akomelaki nga ke osabone mpo olingaka noko, olingaka libota. Merci na oyo mpe azalaki na Belgique, okomelaki nga, j'ai aimé votre commentaire. Je crois ba numéro na biso eza na yango na se, bo hésiter te, bobengaka biso, boza na basango moko, boza na likambo ya kopartage. Notre numéro eza juste na se awawa. On est là po tosololaka na bino, po tokolisa mosala, po toyeba mpe ndenge nini tokoyamba la mama na biso, mama belle vie Lakandi moso atonda boboto motema lokola mama Maria. Équipe mobile ya Cape Town, ya bamama nyonso tu, bapapa nyonso tu oyo balingaka famille libota. En tout cas B52 la mignonne aza wana, Saint Figaro aza wana. Bocontacte biso so bolingi bosala fan club to boya kokota na kati ya fan club ya belle ville na kati ya Cape Town. Contacte biso, toyeba kaka ndenge ya kosolola, ndenge ya kosadere, ndenge tokolisa mpe mosala partout ndenge ezalaka. Vraiment banoko na bino lelo nayaki kaka mpona pesa bino mbote, mais bozala tune, bobosanaka te à chaque fois botala épisode ya sika epai ya Bellar Production, c'est-à-dire na TV mama na biso Belle Villa Kandi. Bobosanaka te lobi nango boyaka kotala analyse awawa, tokobanda kodécortiquer bino, tokatela bino biteni biteni, toexpliquer bino elingi koloba nini, pourquoi scène wana. Ah, noko alingaka bino mingi, noko alingaka bino mingi, bokisaka nga soni te. Voilà, esengo ezali, botikala malamu, tokutana bino lobi lundi mpona analyse ya film so ya Skinny, ndenge nini ekobima, ndenge nini tobanda kosopela yango bino na kati ya mabota na bino. Botikala malamu, tokutani, bye bye.